Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom, na pesibilombote, na kombo, na Yesu Masia, Nzambe oyo, bomo Nzambe oyo, azaliko pesa biso souffle de vie, yangonde na pesibilombote, na kombo, na Yesu Masia, na Yelisusu, na pokwa lelo peti, tozwa temps, yako bonde la 15 minutes, ya prière avant, yako kidekola, tant sosokola, na yo retard, mais sangisa bana, sangisa, mobali na yo moko, na mwasi na yo, ndeko na ngai to bondela, peti, tolobaki ete libondeli ya pokwa, ya avant yako kidekola, ezali bondeli moko, ba neglijaka, soki mukete, peti, butu, ezali tango oyo, makambu mingi, esalamaka, ou bien ba malédiction, ou bien bénédiction, kouta, epai na Nzambe, ou bien malédiction, epai ya diable, bien-aimé dans le Seigneur, okolala, munguna koluka ete ayako lesa yo na butu, peut être assuyer yo, akoya na ba femme de lui, ba mari de lui, peut être assuyer yo, na butu, peut être atikela yo, libabe, na kati ya nzoto, na bomo na yo, yango dekolanga, yango na ye ete na pokwa lelo, ete to bon de la prière ya famille, prière oyo, komisango, prière ya famille, to sangana, peut être, bien-aimé dans le Seigneur, le lokola, tolobaki, et ceux qui tozalaki ensemble, ma bala mingi mbele, et panzana te, ba foye mingi, et panzana te, bien aimé dans le Seigneur, parce que nous avons négligé cette prière d'ensemble, prière ya lisanga, prière ya famille, prière ya pokwa, ndekonanga, ezakaka 15 minutes kaka pamba, ndekonanga, ete to sangana, ete to bondela, ete butu na biso, ezala malam, bien aimé dans le Seigneur, yango de toye, na pokwa oyo lisusu, ezali wabino, mote Philippe, na yepete, to solola, makambu, yaboko zina likolo, to solola, to prier, peut-être to telemela, munguna, to kangaba porte la biso, bien aimé dans le Seigneur, il y a des portes spirituelles, peut-être tango kolala, ok, omiboaki, au bondelité, elikoloba, peut-être okotika, porte la yo spirituelle, et fungwama, bandoki bakoya, mili mabekoya, eko sakana na yo, eko sakana na bana, yango ndekolanga, zoa, tant il y a prière, il y a pourquoi, au sérieux, zoango pesa, au sérieux, tobo sanaki yango, tobanda kosa langote, yango de diable à sakana na biso, tawana, et c'est l'équipe, yango na pourquoi lelo, bien aimé, avant tobo de là, tokotanga, verset bibale, na pourquoi, il y a lelo, ezali na mukandaya, Proverbe, chapitre 3, verset 24 à 25. Proverbe, chapitre 3, verset 24 à 25. Bible et le Binabisoboé, si tu te couches, tu seras sans crainte, et quand tu seras couché, ton sommeil sera doux. Ne redoute ni une terreur soudaine, ni une attaque de la part de méchants. Tobakisi sous verset moko, car l'Éternel sera ton assurance. Parti à liboso, wanande, place ton côté le mela. Nekolanga tangu yoko lala, pongi na yo izale hakimia. Bien aimé dans le Seigneur, combien ebele bazalina sommeil ya mobulu, ebele bazalina insomnie na butu. Combien bazali koya ko attaquer biso na se ya pongi, bien aimé dans le Seigneur, et pourtant na se ya pongi ezali tamboko o esengeli Nzambe aya ko lebele biso, bien aimé tant ya kolala, ezali tant ya inconscience profonde, ezali tant ya mutu azali ko mieba susu te yango de satana asalaka peut conscience na biso et jouaka un grand rôle sur le plan spirituel, conscience ya mutu et jouaka un grand rôle, mais tango conscience na yo elali ezali kosala te yango de milieu mabe ezali koya pete eyako sakana na biso, bien aimé dans le Seigneur, yango Bible elobi ke kobanga te tango yo kolala, kobanga te eloko moko te, kobanga eloko moko te, soki peza oza ya Nzambe, car l'Éternel sera ton assurance na biso na pokwa lelo, na butu ya lelo tango tokolala, assurance na biso ezali Nzambe, assurance na biso ezali Nzambe. Si tu te couches, tu seras sans crainte, kobanga te, et quand tu seras couché, ton sommeil sera doux. Epoki na yo ekozala kimia, ekozala pete, yango ezala kutu to bondela ete Nzambe a visité biso, natango la biso, ya pongi, bien aimé dans le Seigneur, milieu mabete, tozala posa milieu mabete, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia, Alléluia,
Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Christ, alléluia, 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 gloire au Seigneur. Nous te louons, nous te louons, nous te louons, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, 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 gloire au Seigneur Jésus. Christ, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, gloire au Seigneur Jésus. Christ, alléluia, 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 gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous te louons, nous te louons. Oh, nous te louons, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, oh, alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Zambe nanga ina pesa yonine, zambe nanga na pesa yoni, kolo nanga ina pesa yonine, zambe nanga ina pesa yoni, kolo nanga ina pesa yonine, yawe nanga na pesa yoni. Kolo nanga ina pesa yonine, zambe nanga ina pesa, na pesi yo motema nanga, zambe nanga ina pesa yoni. Kolo nanga ina pesa yonine, zambe nanga ina pesa yo, apesi yo bomoi nanga, zambe nanga ina pesa yo. Kolo nanga ina pesa yonine, zambe nanga ina pesa, na pesi yo libota nanga, zambe nanga ina pesa yo. Kolo nanga ina pesa yonine, zambe nanga ina pesa, na pesi yo banananga, zambe nanga ina pesa yo. Kolo nanga ina pesa yonine, zambe nanga ina pesa yonine. Eh oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es, oh mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon, oh mon Dieu, et tu es bon, oh mon Dieu, et tu es bon, oh mon Dieu, et tu es bon pour moi, Allez, la prière du soir, prière ya famille, ndekolanga tango ebelemi, tozali ko adorer Nzambe, simba mobali na yo na loboko, simba mwasi na yo na loboko. Au nom de Jésus, ndekolanga simba mwasi na yo, simba mobali na yo, simba bana na yo, na pokwa lelo, libondeli ya pokwa. Alléluia, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, tozobondela, na kombo na Yesu, tozali ko adorer Nzambe, abateli biso journée mobimba, Nzambe apesi biso souffle de vie. Bien-aimés, nous avons un jour de plus dans nos vies. Alléluia, bele bakufi na butu, alléluia, toleki bango te bien-aimés, tozokumisa Nzambe, kumisa Nzambe. Na pokwa lelo kumbisa pambola Nzambe oyo azali munene, abongi na lokumo, tozobelela ye na pokwa lelo, kumisa Nzambe, kumisa ye, Nzambe apesi biso santé malade, bien-aimé dans le Seigneur, ebele bazala bakoma na tango oyo, ebele bazala ba soins palliatifs, ebele bazali na bakoma, alléluia, Nzambe nanga obateli nga opesi santé malade, obateli bana nanga, alléluia, ndekolanga ebele bazali kobelisa bana na tango oyo, ndekolanga kumisa Nzambe, ebele bazali kobelisa bamembre ya famille, mais yo ozali malamu, ale kumisa Nzambe, oyokisa ngo ya mabete, kumisa Nzambe, tozokumisa Nzambe, Nzambe oyo azali kobatela biso butu moyo, alléluia, ndekolanga loboko na ye simba mwasi na yo, loboko na ye simba mobali na yo, simba bana na yo, libondeli oyo tobosanaki yango nde Satana apanzi mabali ebele, apanzi bafoye ebele, bana bakomaka bazali koyoka te, ata basambelaka te, simba ye na loboko, ndekolanga, simba mobali na yo, simba ye l'unité ya famille, yango nde tobosanaki ebele, tozali toyebi yango te, tokoma kobondela mutu na ndenge na bien-aimé dans le Seigneur. Ezali 15 minutes qui peuvent faire la différence, le 15 minutes qui peuvent faire la différence, parce que l'ennemi n'aime pas l'unité. Yango azopanza mabala ezala bapagano, ezala bayebi Nzambe te, ibondeli oyo ekoma libondeli ya foyer, ekoma libondeli ya famille. Alléluia, ndekolanga,
Alléluia. Bondela tozo kumisa nzambe. Tozo kumisa nzambe oyo apesi bino bana. Kumisa yeke nzambe na pamboli yo. Mete opesi nga bana. Opesi nga libala. Libala na bino wana. Bozo yokana te. Bokabane pete diable à côté de bino. Alléluia. Tosangana. Tozonga. Tozongana. Ndekolanga simba ye na loboko. Alléluia. Tozobondela. Napoko alléluia. Tozobondela. La prière du soir. La prière du soir. La prière qui peut faire la différence. Parce que ton bossanaki était dans le couple. Namandako esengeli to bondela. Ezale bondeli. Oyoke avant que dekolala dekolanga ko bossanate ko bondela. Yango to komisie nzambe munene. Nzambe wa pesi biso susu mbula sika. Alléluia to komisie. Nzambe o aye kolokota biso na masumu na ba famille ya ba coutume ya tradition. Alléluia. Aye ko pesa biso bomoy katina Yesu. Yango tozo kumisa ye pona œuvre ya kwa kumisa ye pona œuvre ya kwa. Yango aye ko bitisa biso biso te bato totinda message totinda barekete te ke nzambe aya kobikisa biso me na mawa na ye na bolingo na ye atinda mosungi aye kosunga biso aye kobikisa biso Yesu aye kobikisa biso. Alléluia. Pourquoi alléluia? Est-ce que tu es là pour adorer notre Dieu? Tozali ko adorer ye na pourquoi alléluia? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Sasa ipi tozali kosenga bolimbisi na mabe nyonso tosali oya kolobaki ete azangi lisumu azali mokosi solo ezali kati na ye te. Bien-aimé dans le Seigneur. Tobaki kosenga bolimbisi Seigneur olimbisa biso grâce à nzambe eza likolo na biso likolo ya bana na biso likolo ya mobali na yo likolo ya mwasi na yo belela grâce à nzambe miséricorde ya nzambe nzambe ayokela bino ma bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe alingi a restaurer ma bala a restaurer ma couple bien-aimé dans le Seigneur parce que tozalaki ensemble été ata bana bazali kobondela te senga bolimbisi toyebi te nini bana na biso basalaka na bachambre na bango senga bolimbisi ete Job abandaki kopesa lango kutu offrande que nazopesa offrande peut-être mes enfants ont péché contre l'Éternel. Bien-aimé dans le Seigneur tozobondela n'Internet bana ni basalaka toyebi te bien-aimé dans le Seigneur senga bolimbisi pona bana senga bolimbisi pona libota na yo mobimba pona bandeko la nyonso bayebi nzambe te nzambe alimbisa bango au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, bien sûr, bien-aimé, vous allez épeler la makila na Yesu, vous allez invoquer le sang de Jésus. Il y a la puissance dans le sang. Nabutu na lelo, bandako sopa, bandako belela makila, bandako belela makila, nandaku na yo mobimba, na porte yandaku na yo, na lento yandaku na yo. Invoque le sang. Il y a la puissance dans le sang. Il y a la puissance dans le sang. Invoque le sang ce soir. Invoque le sang. Nabutu oyo, na mbetu na yo. Alléluia. Na chambre na yo, na ba toilette ezebisika oyo. Mondiatele bele yaka kosala mantene na bango. Yango biso tozo bele la makila na ba chambre na ba toilette na biso, Alléluia. La purification yandaku na yo mobimba. Makila na Yesu ganga, makila na Yesu belela, la puissance qui est dans le sang et couvrir le bino. Alléluia. Papa, maman, belela, makila na Yesu couvrir et la couverture na yo, et la couverture ya bana, et la couverture ya pongi na yo. Alléluia. Tozali ko couvrir, tozali ko tremper ba pongi na biso na makila na Yesu. Yango de na tango ya pongi, yango de mungu na zali ko ya, wete aya ko attaquer biso pongi na biso tozali ko tremper mo na makila, wete ya ko simba makila te, akoko simba makila na Yesu te, makila. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Boutou, alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Belela makila zinga ndaku na mobimba. Makila. Alléluia. Tina na fondation ya ndaku na yo. Alléluia. Makila. Puissance ya makila. Puissance ya makila. Non seulement il y a la puissance, mais aussi il y a la victoire. Alléluia. Ba foyer na biso. Tokoma ko connaître kaka be siècle na be siècle. Bien-aimé dans le Seigneur. Tokoma ko connaître les hauts et les bas. Est-ce que toko ki ko déclarer na poko alléluia. La victoire qui est dans le sang, la victoire, elonga, ya makila, na couple na yo, na foyer na pongi na yo, na butu na lelo, tam tokolala, alléluia, la victoire, elonga, tozobele la kolo, a visiter biso, a lever la biso, na se ya pongi, alléluia,
alobela biso, alléluia, au nom de Jésus, tozobela moto na nzambe, na pokwa lelo moto na nzambe nzinga, ba demeure na biso, Bible elobi ke tango tokolala, ye akosekirize ba demeure na biso, moto na nzambe, ojonso akoya pete asimba bana na yo azika, alléluia, ojonso akoya te asimba yo azika, ojonso akoya te abebisa libala na yo azika, ojonso akoya te abebisa finance na yo azika, ojonso akoya abebisa ba projet na yo, moto na nzambe zinga biso, bien-aimé kobosa na te prière ya pokwa, kobosa na te prière ya avant ya kokende kolala, ata kozala ya kolemba ya ndenge nini, belela moto, de la présence ya nzambe, et la présence ya nzambe, au nom puissant de Jésus, alléluia, tozotata longa, tokumisi nzambe, kwete tokomi na suka, ya 15 minutes na biso ya pokwa lelo, bien-aimé dans le Seigneur, kumisa nzambe, tokobanda koya, toyende kolanga kolemba te, tobanda kokutana, tobanda kobondela, kwete pongi na biso ezala du, lolenge toti kotanga na Proverbe chapitre 3 verset 23 na 24. Alléluia, alléluia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tokomi na suka, tokobanda kozwa tango molaite, bien-aimé, ezali bodeli ya ko préparer butu, ko bosana ngote, ko kasate ke pozozela prière na yo ya 23h ya 0h, et on a la nan muke, non, ça la nan prière, o kangi ba porte, tant to kota na ndako, est-ce que to zela kena ko kanga porte kaka, tant na kolala, non, 18h au kotinda ko kangi porte, 20h au kotinda ko kangi porte, to kanga porte na ba na mapokwa nyonso boye, to comme vivre la gloire de Dieu, unité ya boye. Nzambe akomimonisa na foyer na yo, na couple na yo, Nzambe akosala minene na kombo na Yesu. Amen, amen, amen. Tokutani mbalasima, ona libondeli ya pokwa lisusu ndeko na ngai kabola yango lobela yango pe pa bato susu ete libondeli komi ya pokwa tobanda kokutana tobondela na kombo na Yesu. Amen, amen, amen.